Donc na ko ça Barnabé ça dit méthode de intimider ba Congolais. To concéder telle intimidation na ye. Soki ali na ba réunion zo sala contre Kabila ke de ce pays ngana di moto liboso. Ba Congomani ba ba bosolo nani abomaki Mzee Laurent Désiré. Et bongo ndeni sunga no bi Kabila moto abomia bino bokolo bananga ono wana ba bref. Mais soki Kabila yaki ke moto abomaki Mzee te en étant président de la République. Alinga ka sa nini? Kéré bato bayeba. Atika tatanga ne di kapeno ya kanga innocent. Na lingi bakanga Kabila na boloko makala. Amona pasi. Ngungyo ya kakuna. Amo ndeni boloko na 18 ans ya sali. Abita ye esi na kota pe ne loko bobengi union sacrée. Donc yepo na ye na moto ya ngobila yebi ki union sacrée zali lavage elamba. Donc soka akoti wana nde bakindomba batiki bitumba. Lokuta to kobunda na ngobila tina suka. Ndenge mule beti lisu lelo bosika kocha lokolo ya lite. Parce que na moto à Kinshasa tozo ki moto moko ali sans vision. Congo yo bana ba policier bana ya mapinga baki kotika mabunda so akademi tout. Et puis moto ayibi misolo ya ba Congomani. Kuna na ensemble. Mbote na balandi nyonso balandaka Yeba TV de partout dans le monde donc pas yuapi vraiment bozwaka biso na kati ya émission na bino ya éco politique place au tolobelaka bino toujours ba actualité politique ya République démocratique du Congo lelo to kolobela dossier oyo ya agence de prévention de lutte contre la corruption na présidence de la République vous avez vu que des agents ya APLC bazabongo écarté bazabongo suspendu par rapport ya dossier oyo salemaki na banque oyo Access Bank to kolobela na kati émission ya lelo tokolobela pe dossier ya terrain triomphal oyo ba mususu ba koloba eza bongo ya côté kama ba mususu ba koloba eza ya côté kama te tokolobela na kati émission enfin tokobakisa quelques points d'actualité notamment deux journalistes oyo baza bongo face à la justice congolaise tokolobela ngo lelo na émission ya éco politique parmi ba sujet wana nyonso tozana mwana mboka Serge Kindomba oyo boyebi na kati ya Yeba TV azaka bongo molobeli ya ba Congomani yende vraiment akomeka kopesa biso biyano na ba mituna otokotune na mokona. Bonjour mon amboka Serge Kindomba. Mbote mama Bikael mbote na balandi nyonso tu ya Yeba TV na lombango na ngina lobeloko moko na okakesa kenga pasi na okimoto moko alekina etandoike pona kokosa ba Kongomani ya kolinga bano ya biso amike kobebisa mémoire na bango même ata biso batata na bango Kabila sacrifié ki biso. Toza lisu na droit ya histoire te tokolinga te ke bano ya biso na mboko ya bango bazanga histoire na oki moto aleki na etandoike ya kotanga bato bakufa po na mboka o Congo na kati ya chenani Mzee Laurent Désiré Kabila ngana obi oyo ali matumboli Mzee atikala kokufa po na bakongomani te Mzee akufa ka po na makambo na ye ya bokonzi na ye bato babomaka Joseph Kabila bango wana bali na bomoi bakufi te batika kwa kokosa bato na etandoike babike Mzee akufa po na bakongolais Mzee akufa po na bakongomani Mzee ye na bokonzi na ye ya mabe ya kanyaka ya koboma makila bana Kongo etangi na bokonza Mzee Mzee suki wana te aboma masasu nani yango ayebi yango te et puis eloko biso tokosenga na président Félix Tshisekedi Mzee Laurent Désiré Kabila azo mérité te sika bakunde bembe na wana et sengeli kopindola nzoto na ekoluka kokende kokunda yango place Maza quand même ancien président ali moto ali ko mérité te mama na lobi pasi ali po bato balobi ke Mzee akufi po na mboka boni ko sakana na biso bone tumbo bato babundi ba Kongomani bafandi na ndako bolingi bo désorienter bango bayoka keno na histoire ya Congo soki batangi ba Rosimu Kende batangi ba Thérèse Kapangala batangi ba Arma Tungulu batangi ba Sebeya bakende kocha Mzee Laurent Désiré na kati Mzee akufi po na ba Kongomani te Mzee akufi po na makambo na ye ya bokonzi ya kuku makambo ya yokanaka na bato ba memaka na bokonza James Kabarebe na ba Rubewa na Joseph Kabila tango basali coup d'état na bango akoluka koboma ye est-ce que peuple aka na kati boni boko kokosa biso bolobi ke ono Mzee akufa ki po na ba Kongomani ali moto yo soki mboke ali na limemi ezongi na nzela solo ndenge Félix azolinga zongi sa makambo ebemba moto wana esengeli bakundola ngo esika obachango ba memango esika mosu bakende kolona yango kuna ali moto boko koyebisaka bana na biso teke akufa po na biso ba Kongomani Kabila ya mwana ye Joseph patrimoine au mwana mboka asali ke moto raisonner sous na moto te moto komi ko raisonner na libumu mais biso quand même lokwa to alina ko raisonner na moto esengeli te bana na biso to pesa ka bango explication
totalisa bango makambo solo ete muza akufi pona mboka te muza akufaki pona makambo na ye moko akoteka ba minere ye moko azwa lukasa anoma ba député lokwa batabulei o akufa pe ya sonam na li na problème na ete lokwa bachala mwana lokwa ba muso babengaka Musa Kalema kadogo aka soda barimo vasakani batwana nyoso est-ce que biso batuto tindaka moto abomaka musée abo akosesa justice Joseph Kabila ndenge nini bango baka bokitani afidèle babomi musée Laurent Désiré Kabila kufi mais bato baka na musée lokwa barimo vasakani baye na continuité après afidèle baye babongoli yango ekomi PPRD mama ti PPRD alaki na tindenge uti kokufa na 2020 awa batikali jamais kosa justice malonga pona koluka kosa nini bakongomani baye babosolo nani abomaki musée Laurent Désiré e bongo ndenge ni sunga na bikabila moto abomi bino bokoloba nanga ono wana ba preuve mais soki Kabila yaki ke moto abomaki musée te en étant président de la République alinga kasa nini éclairer bato bayeba atika tatanga ne dika pe no yakanga innocent atika tata lesa papa leta mangasa batika ni bango ba la libre ba s'occuper na vie na bango asa eloko akweko sa bobombi bato na nko et puis botinda ka bato na bino ba yakabalo ba kabilo balo ba keno musa kufi pona ba kongomani na tangelo lise bato ba kufi pona mboka au Congo we kusenga ete ba congolais soko fandi au raisonnement lobite bato ba payer prix et sika oyo mosantu Tshisekedi wa Mulumbe China fandi na kimia kuna nenga samba yakapona biso bana Congo ndenge moko pe ba milimo ya batoloko ba Rosi Mukendi ba molimo ya batoloko ya Thérèse Kapangala ya Armand Tungulu o na benga ka les diaspora les plus courageux livré puis sacrifié par Honoré Ngwanda parce que réunion ya suko esa makakuna na diaspora na Belgique Ngwanda akakuna na Belgique avaki mapoto tango asentaka mwasi abato libalo babenga kokeke tango atie zemi o babotaka na mwana mongol tango azuye mobala mwasa na lukise akimi poto ayeko batama en Afrique réunion suka en Afrique réunion suka moto atekela Kalef Mutombo ba plan ke botala élément moko ayekuna na Kinshasa na kombo ya Armand Tungulu moto abomisi ena siaka Honoré Ngwanda moto livrer ka plan nde ayebisa bato akinga kati alobi ke lokwa ya teti lelo ali na difficulté aka na etumba na Kabila aka na etumba na Félix te lelo yo besoin ya cause sangisi ba congolais nyonso tout kombo a besoin de cause wana union sacrée yo zoka position Ngwanda ya nini c'est ali ko justifier mbongo wa Kabila o ba ali kolia bango lokwa bangwanda tato mosusu Kabila bimisa mopepe na ebakate na ngaka kotanga kombo na ete po aka kulutu tango to aka pembeni ekumbaki national Tshisekedi wa Mulumba apesa kabiso makasi mais ye moko alingi to tanga kombo na Valentin Mubake akobima na sorti na ye pona koluko dialogue akoboya makambo nyonso wana alini ko justifier mbongo bazoli ya banemi esuki wana te okite makambo Kabila tango akudana na muzitu makambo ebisaki muzitu abina muzitu yo kizenga kufa likolo na yo kizenga kufi na pasi na motema ya yo ye ingratitude oyo salie ya koboma parti wana palu kizenga ebisa muzitu kizenga ebisa muzitu alobi yo komi millionnaire c'est grâce à Kabila te po Kabila kangela kanga na misuta atika kabiso to yiba ni misolo ndenge tolingi to piye mboka o to somba bandako makambo nyonso faiblesse à Kabila ndenge komaki qualité na biso to koma ba homme riche mais lelo yo muzitu yo ko balukela non seulement ngai noko na yo mo balukeli lisu Kabila tango Kabila kutani na muzitu a rappeler makambo na yango moni muzitu akomi koya na makambo ekomi kokende na avantage à Kabila kolinga ko justifier na mwana mwasi o Kabila kendaki na kolwezi kuna pona koluka kotala ba minere na Leila wa Nations Unies bango nyonso wana na ye na motuna na yo lobi eloko moko senga passe obike non Barnabé qui kaya lobi que Kabila li patrimoine. Un patrimoine faut qu'on protège parce que le président a vu ce belé to exposa bango et pas ba étranger et pas ba toi poto et belé basila bongo kozala bongo kokufa moto exposé Kabila tika kozate Kabila ye moko mabo ya sali ba kongomani na ebisaki yote na lobaki yango na émission moko utaki koleka mikole utaki koleka na utaki kolota ndoto que Kabila sali crise akufi mais na matanga nemi ali kolela te otuno yanga ye akisini ya ingratitude onemi alekisi face ya Kabila to ali makambo mosusu
Némia l'élite na matanga. Némia l'élite et puis misapi ya bato nyonso tout. Yaka yo Némi. Et puis na matanga yango ka na même ndoto. Moi c'est Sadara zo bisa Sadara comme député lobina mais bino bobande ko sunga Kabila te ata na ba conseil. Sadara bisa est-ce que Kabila yo kaka bato. Po bino boko ndopesa Kabila conseil. Ya saka makambo eza volonté na ye. Atikala jamais ko sa makambo eza volonté ya bato. OK. Mais Kabila moi c'est ayebi sote. Nengeni boko ko sala babi yo ye moko akina mboko nengeni. Soki biso to komi ba millionnaire nyonso ye moko azwa na mboko. Et bon soki biso ko to bénéficier nango. Na ye moto yaka koya. Na biso bato to zaki awo. Donc sengeli to tika moto yaki koya azwa wa ko kozwa. Biso to zelo côté donc na ko bisa Barnabé Kekaya. Kabila ali face eloko to so benge chèque na ye ya bilan na ye. Mayo ya mabo ya saki ba kongomani. Motazo ngasa Kabila sa so crocodile ali te. Mais ali conséquence ya mabe na ye. Yango etinde te Kabila sa nini akima. Oki yango. Et puis nenga kei kuna sika kenda kino ko banda kuna na lwalaba. Et siko bazwa ki 3 millions de dollars pour na koluka ko corrompre ba député nationaux pour bureau ya mabunde kwa ya te. Mais conséquence ça kini atako bazwa ki misolo kuna bureau ça kini ni et puis no ki motema passe. No bi mendeni bato bali na motema li kundubo. Némi millionnaire, Sada millionnaire, mabunda ye moko donc bato wana nyoso Kabila barena ba crime na bango. Ye moko Kabila milliardaire. Pour na corrompre ba député misolo sengele utana lwalaba. Awa bango bali na misolo te. Boni bango ko sa contre population. Barnabé sengele ayeba bato nyonso ba bomba ba plainte contre Kabila. C'est le moment tozo luka lelo Congo a deux poids deux mesures. Y compris na plainte na ngai nga na beta mitango ba mars. OK. Et akapo na nini poto lala to la muka un monsieur colon noir Joseph Kabila lali à la muki. Sous les effets ya balike fort ya melako etiki sa kaisu kina mandef azwa décision ko boya mapona mina Congo. Donc abi a conseil sa mapona mité na propre volonté na ye. OK. Ba laïque ba tomboka na nzela ba mupe batata ya lokumu ba lobite Congo to bundeli yango esengeli nini mapona mesalema. Bato bakotambola Kabila kotinda bato mapingo ya ye na ba mercenaire entre temps awa soki na lobi na yo zwa micro mais mela général ka songo interview à 5 minutes akokokosa ngona anglais ta yebi yango te moko ka kuna soda ko beta civil e boto azo lo anglais obi kaka police ya biso akata ka moto lo sako likwa 500 francs na supermarché batindi émission ko panza population soda na komi ko lo anglais te o ya liba mercenaire na kati yango moni to sa nini to bomba biloko ya mabe contre Kabila. Donc sécurité que na moment ya yebisa biso lobi yote pour na unité ya Congo na habité patrimoine ya Kabila yango soge ya likikaya azolinga justifier bambongo asuka o ya azoli ya Kabila parce que ba que Kabila de nati Kabila kabakate aller un peu na logique ya ba rwandophone donc un Rwandais ali moto akoko peso masanga na biloko akolia otamboli na ye même solo ba pesa kate Kabila bande ko kabande ni soka azo peso fonction commission ministre a commission DG akangi miso yiba na yo akoparene mafia na yo moto akosimba ite ndenga saka muzitu abike Congo ti lelo ali molili mantata ye moko na Congo ezati lo molili ye aka premier ministre na mboka o ye asombi bandako vi na ye moko komi mwinda pelele epeli mais vi aba kongomani muzitu atiki yango molili na molili honorable sir mais aye alobi apesi ba réseau ya zo babike no Congo ali molili donc wana ali bato bazo justifier misolo ya Kabila balie et ali ba Valentin Mubaki Badolphe Muzitu lisanga bonganga ozwina moto wana kanapoto kuna tata mokolo o Mobutu alakela mabe ava kufa tato atraisaka mémoire Mobutu Honoré Ngwanda bango nyonso wana bali bato bali na posa la Kabili bazo justifier ba misolo bango bazolia y compris na makambo Barnabé Kekaya ekosani na ekoloba donc na kwebisa Barnabé zali méthode ko intimider ba congolais. OK. To concéder ten intimidation na ye. Soki ali na ba réunion zo salima contre Kabila kende sepe ngana ali moto liboso. On a dit qu'on participer dans la réunion. Tongo midi pourquoi? Et ça li officiel mais na lobby yango n'entendike. Tongo midi pourquoi? Moto moko comme ça benga kanga ali kulutu mena ko ba makambo na epo yepe. Ata ye na union sacrée. Mais na ebike monoko na ye moto ye na ngambo changement mais libumu na ye akana ngambo. Abana nga bioleki. Yo za extrémiste makasi. Est-ce que moi ali te ko cha na se quand même? Otika pe kombo Kabila. Yoka Kabila mais soki bache Kabila na condition ya ngai ya pasi akomata wewa
akomata nini akoki kolongwa ville ayawa na wewa mbula ebeti ebe sika kokimela te fa batama ta mosoko pona ngo ko boyelonga Kabila mais sikoyo bato wana baye po baloba yango na yebiso officiellement que biso twali bato yo non seulement ya ndoto wana mais twali bato tozokotaka ba réunion et puis soué na biso alike moto amonisaki biso passe un jour tout mona Kabila bakanga menga alingete bakanga Kabila na CPI wana aliko pesa ba pete na lingi bakanga Kabila na boloko makala amona passe ngungyo akakuna amo ndeni boloko na 18 ans ya sali après ko boma musée Laurent Désiré Kabila koki otonga makala tate prison centrale ezake no régime ya Kabila etiki na Congo et akate oyoki ata incapable ya ko réflexionner makala na lingi na mona ekuna atake na kati ya boloko lotiliki akana problème ndengeni ba prisonnier ba souffrance mai akate mama yo so ba biso ko to fanda na ba cité to commune eloko bazobenga mikolo phénomène forage bazoteka biso mai na commune Kalamu 200 francs 300 francs bidon 5 litres et bongo bato bali na kati ya makala de sengeli te justice asole salema boti kabino bato motema likundo bozo baka obolongo wana na jalousie na bino bolingi bo banda sa sokokodi yali sa sokokodi te soki Kabila saki malamu bakongomani bandia babetela maboko oki yango lelo soko che micro sur 100%, 99% bakongomani bali pour Kabila na boloko. Ta mususu 79% bakoko za ngambo ya ngai bazolukela eliwa. Po liwe alinzela biso nyonso. Soki Kabila ke epe liboso na ngai ali mabeta. Ko ya sali biso mabe mingi. Lokola biso to ali mettre ya tana circonstance te ta musu Kabila vivaka. Popo moyezo dépendre na Nzambe. Mais soki ya kigenga moto na Nzambe ta musu na ngana longola pe Kabila ta leona butu. Moi, je suis Serge Kindomba, vous avez vraiment mon ya bandeko ba fandi pembeni ya terrain triomphal, to apprendre que terrain wana ba teki yango, il ba tout ebele ba koloba ba non, moi mboka gouverneur Argentine Ngobila ngi a sala bongo relation na bandeko na biso mususu po ba implanter société o ko banda ko traiter ba matière fécale to ebi. Ya liboso na lombango na motuna wana na ngine bisango bila atike loko ba benga intimidation. Mikolo nyonso pétition moko esignamaki awa na Kinshasa ya ba député ya changement lokwa bandeko Mike Mukebai lokwa ndeko Peter Kazadi lokwa ndeko Magloire Kabemba basangani netumba balobi ete Kinshasa ko kufa poete ndenge to alina yo ambule beti lobi mbule betaki lelo mbule beti biso bato makolo to alina pasi pona kotambola vraiment surtout avenue Willery biso to fanda kana cité to ebite kolala na biso ekomi na pasi yo somona moto akafua na makambo Nzambe mbule ali oloko babenga ngo ezali naturel mais moto akomi ko sambela Nzambe ke mbule beta te posoki mbule beti scandale na bandako na biso mais yo zolo bakaka avenue Willery kendeni liboso ya hôtel de ville ya bureau na yemo kwa Ngobila ndenge mbule beti lisu lelo bosika kocha lokolo ya lite parce que na moto ya Kinshasa tozoki moto moko ali sans vision ali na likanisa malamu te pona bana Kinshasa mais suki wana te ba député ba sinise mokolo to pétition ayene loko ba bengi trafic d'influence alobi ata bosali maimaso bo ali kosala lokuta na bino abina ebi kendenge bo ali wana na bayini nanga bo balingaka ngate bo batikala na media na bino ba député bo ali wana zo bisango ba député bazali pouye abi moto kosanga eloko alite na li ami personnel et chef de l'état actuel Félix Tshisekedi yoka trafic d'influence le président de la République n'a pas d'amis mais c'est Ngobila faut yoka ngo bien abi d'ailleurs ici na kota pe eloko bobengi union sacrée donc yepo na ye na moto ya Ngobila ebi ki union sacrée zali lavage elamba donc soka akoti wana nde bakindomba batiki bitumba lokuta to kobunda na Ngobila tina suka au point où que soka ali ko continuer aye bango ete nazo ba sous contrôle ya molimo ye kumbage national Tshisekedi wa Mulumba toko betisa mbula ya 14 jours na kata Kinshasa ona to initier batu ba débat pona ko senga départ Ngobila na yebiso mbula 14 jours au moins que bakimbiki nkuyu baloba te soki to bito betisa 14 jours vie condition te ye ali ko betisa ngo pona ko lakisa bato échec na ye kali na problème moko te abakino ya ko résoudre akomi ko tambola lobi oye tango akenda mikila poto akana ba 15 chaussures aremetaka pas chef de l'état abale sika moko na before biselele yoka ba kombo ya conseiller privé à chef de l'état abi moto ko sala ngelo ko alite atako boche pétition bato na bino ba oleka na télévision ba kana motema likundu abengi biso to aka motema likundu envers ye pona nini po yazo gérer Kinshasa malamu moto ali incapable akeko teke sika wana o bache batolo
na triomphal ateki terrain wana triomphal bisika ali ebele biso bato to bande ko kwa na etumba ekumbaki national Tshisekedi wa Mulumba tolobaka place wana loko yaka place moko historique triomphal bakoye koteka yango te et ali miso totiki pona bana ya bana na biso o to banda ko tangisaka bango ke botale ekumbaki etumbo abundaka esikoyo nde Kabila ni okwami awa esikoyo nde to repusa likaniso Kabila aka nango ya mabe ya kobongola mobeko likonzi pona nini abo ya maponami na 2015 yeba ke siko zaka lokwa point focal point ya sensibilisation et siko molimo Tshisekedi de banda ko kita à tout moment ndenge molimo mosando banda ko kita na kati ya Bible et sika wana yaka ke suba congolais basangani wana pona cause ya Congo molimo Tshisekedi kiti wana mengobila ye na mission ya utaki nango ya yumbi ya mabe aye nango alinga accomplir nango na Kinshasa na yumbi abandaka kaka boye aso banda makambo amike bino bozo mona te ti ekomi a poser peuple contre peuple bitumbe bandi bato bakomi kobomana akimi na ebakate Kabila na motema likundo aka nango kolonwa ndenge nini eske na kati FCC bango nyonso to bali bandokite Kabila kwa kondima tateke candidature ya moto mosusu oya zali na passé moko ezali ya noir passé na ye zali non seulement noir mais ali na makila na maboko Kabila imposé ye comme candidat à FCC siko ye wana lelo aye lokwa bango basaka politique ambisa zo landesika ma ezotola bali bazaka bato bali sans conviction balingi ba commission sacrée za nini lié na bango de refuge yango tolobi na lokuta pétition zali ko continuer Félix Tshisekedi azali na accord na population et non na ba individu maman soki na accord ya kasi na FCC Félix Tshisekedi abisi bino ke intérêt ya peuple et ali likolo ya intérêt nyonso et bongo yo kanisi Félix ndenge aliona ko se réduire afandi alobi bon bino nyonso sacré bomonela na bino bakongomani batikala kaka na via pasi mama ndunda sanzaka te ngobila continue Kinshasa kufa ale Félix alobi opo loko continue nyonso sacré nda kokanga maboko te Félix ayebi ke ali na compte à rendre na population o lelo yo ndenge Kabila na Félix bakabwani na sondage population obi ke Félix a commis na 89% pour une élection à 2023 ba renouveler confiance population wana nde moto ba ebise bali na besoin ngobila te nyonso sacré tika ni ba député basa musala po ya komi ko intimider bango abina bango abio bato na bino botika libando ba kritika ngai na motema likundu na bango ba bakenga na bango to komi na même famille politique union sacrée balobi na ke union sacrée ye ko bomba bosoto ou bien bato masum te union sacrée ali pour l'intérêt à peuple ngobila déjà la kisi biso kaza limité nyonso akosala ekozana intérêt ya bakinois te nyonso akosala ekozana intérêt ya bakongomani te pour conséquence mbula ebetinga na oso tobimi ya libanda na yebi te so tokokoma ndako ya nini Moi, Mboka Serge Kindomba, le chef de l'État Félix Tshisekedi, tant vraiment comme qui président de la République, Azaki na cheval de bataille moko, alobaki akotambola nango, et d'abord alobaki a lutter contre corruption, na kati Mboka na biso vraiment, to ebi ki chef de l'État du jour le jour a télémela que lo matali corruption, kasi yakoka mo izali agence oiza vraiment ya prévention de lutte contre la corruption, ezaki bon initié na ye moko kuna na présidence de la République ba ko kanga bato yo. Bazabongo koyiba musolo na kati ya mboka na biso déjà des agents bazabongo suspendu na ebité tango kaki nouvelle wana d'abord réaction na liboso ezala kiboni na okaki passe na okaki na soni ko kabato wana menoki na barime ke bato bakangaki mentor na bango e ki tenge Yesu moto ali ko bomba bango biso tobi ke bato wana bakeba na ba méthode na bango baki nango na tanga mobutu yango tozo bisa bino union sacrée to sangani alipo na besoin cause yo ibe tumba nanga na ndima ke tumba Moïse Katumbi te na bakango mende fois soge ali na bato mafia bali 10 na Congo ya liboso zali famille Kabila ya mibale Katumbi ya misato ali Equateur Fumusitu bali bandeko yo babungi na misolo na biso bakongomani parce que omoni Katumbi ali lokwa Muyej azwaka province mobimba ya Congo ya Katanga Muyej azui la laba mais akoyeko tonga mwa immeuble na ya boye ma pesi mbongo pa balanga nzembo na bato a media asombi na bato na ye tongo midi pokwa makelele wa Katumbi oko kansende kasaka mosala malonga biso tango tokenda Katanga Katumbi avant Katumbi za gouverneur na Katumbi gouverneur na kolongo ya Katumbi différence etika kozala te OK yango ya ndenge moko Muyezi lelo okoka ba musicien papa solution
okoka ba journaliste papa solution okoka donc partout yena yé a transformé loi na ba kongomani mosu ba bundaka po na changement ba koyebise ba bindeko yo yebite muyezi kuna achaka ba toucheton kotisa kombo no soko sali émission tindalie wana na numéro ya lo na lo ya singa tango ekokomela kuna okozwa mo opération retour okokande kwa ya lobi pa na suka akomisi muyezi mais lelo yo po na besoin ya cause bakulutu mosuba bakaba biki ndombo zali elenge chela katumbi mai na vino po na intérêt ya bakongomani to ali na besoin ya to sangana toyebi ligne rouge na bino bobundelaka bino na lino ya bino bondima jamais bilan kabila ya lokwa ngana boya kango na bakango ndenge ni tomona kambota mayele lokwa batoto banda ko banga lokwa Bolivier Kamitatu même ko mosusu sika na bayaye na vie na mona aliki na tando ikia obike kabila échoué mais Katumbi a bien travaillé à Katanga na bio vision ya Kabila Katumbi a gouverner ya Kabila ndenge nini visionnaire moto aki na vision porteur de vision a joué échec mais bato ba même qui vision ya bande ko incarner ba reçu nde sika na bate c'est que homme scientifique ya Congo pour intégrer libumu na ye akoko orienter maloba na ye pour intégrer libumu na ye donc a sacrifier même loko to benga ka bon sens donc pour na bande ko wana o bazui sanction ndenge ba suspendre bango zali logique obiso to encourager yango et puis to baka na Félix Sekedi ya zali pour na peuple alite pour na ko protéger et loko to bengi mafia neti biso na Kinshasa tozoni gato mobiliser bato pour na sitting moko loko moto ko linga ngoteleka na Kinshasa et puis nos opinions surtout que communauté internationale les autres biso ba pays voisins autres biso voilà Deko, maman, bakanga motoloko Edi Kapende des années à sala na boloko. Edi Kapende na bela kate. Mais boni motoloko Vital Kamerhe et puis ministre Jésus ça na sonité atambola lobi ke ka Vital c'est grave c'est que azwa pepo ake de libanda na mikila France. Te maman et puis motongo zo ba science et humanisme moyibi. Moto ayibi biso na biso monani. Boni boye ko maman. Yango bino boko benga science et humanisme. Déjà le quoi Congo a lelo Vital Kamerhe na makambo nyonso tu kombo na etangama mano ekweya na libota na famille na yezwa changement ta mosu yo yebi Vital Kamerhe pa komi directeur ya cabinet bande ko musubo yambakawa baka na ba mouvement citoyen bande ko na biso lolenge na lenge oto bundi na bango etumba depuis 2013 Kabila président tango ba yebi biso mapona ma 2011 ekumbaki national mama bago ko yebisa yo ba yebi ke Vital tamoko akweya ke abambani akeimbango tango mbutambuto ekumbaki national mukulupa atelemeli eteni kojo ya keimbango kuna kozwa misole pa Kabila Kabila pa roule ya ke ko pesa belko congolais na Sami Badi banga komise premier ministre ye batiki ye ale bino boko ya moto wana manu ekwe na famille na biso sitting na biso yali contre d'abord départ ya Vital Kamerhe bimali banda mboka te awa na Congo hôpital yali et ali surtout les sopo na bango autorité bato bakambaka mboka o yaga président assemblée nationale aga homme influent na tango wa Kabila nyonso même pembe na Félix Sekedi aga influent directeur ya cabinet comment baki incapable ya kotonga bo plutôt e kozala mesure ya kozwa bango soki babeli po batongela biso 50 na ebite ta musu ali na misolo koko kende 50 mais motoloko anga su na beli fo ba memanga bango na hôpital ya mabanga po kuna na ebike kisi ali moins cher ordonnance moins cher affiche ali moins cher misolo ba komemanga na 50 pona de nugosomba fils na $50 na zu yango wapi vraiment siko bato alolenge wana soka beli bino bonibo tindeli mama bonibo tombokisa pepe yango biso tokosa sitting sitting na biso aliboso ezali 1 contre évacuation Vital Kamerhe kende libanda ya abima libanda Congo te 2 tolingi to senga na l'état congolais puis na justice tango bo condamner ki Vital pona yibaki biso misolo ya kongomani bolobaka na biso ete misolo wana ekosa nini ekozonga misolo mwasi na ye ekozonga ti le train de vie ami des autres changer des agents les mêmes ezali eloko zo tombokisa pepe souci na eza komona mi de kotambola makolo train de vie ami des autres changer le peuple ali kotomboka OK bana mida soki ba na restaurant bazwa toujours na ba cortège ya ba 5000 tuka OK ba kwa na restaurant ba kotika ta msu pourboire ya $1000 pour na bato ba servir bango et ali makambo population ali kotomboka yango toningi to senga ete justice ya solo o bolakisa kibiso na bakongomani ete Vital ali moyibi nazolo ba passe longai nazo ba sous contrôle ya justice ya Congo moto condamné ke pona makamba miyibi esengeli ete boyebisa biso bo solo
soki ba bien Vital Kamerhe bosa moyibi o akoyi na assemblée nationale ba bengani kuna ba député moi so yo kisibino soni ba mama que le lo yo to ko ça confiance dans maman ba boti biso mais tant ba moni mama te le lo confiance ngwe kuna na assemblée nationale ko cha mwana mwasi bokeba ba mabunda mosu batikali ya basi soki boche bango ko sa bino makambo mabunda basi ba député ya basi bazali to boyite ba député basi bali mais mabunda moto sumbisi bango na nganda te mama moto abebisi mazi na bango kuna ekomi ekeba obosani makambo mabunda saki bino donc sengele te justice ça musala non seulement mabunda longo et bibilo que ça kabiso passe de konangai comment on mabunda aki ancien président de l'Assemblée nationale donc azo continuer qu'on soit double salaire non seulement il y a député nationaux azo soit salaire comme ancien président de l'Assemblée nationale. Maman, est-ce que c'est ngeli que mabunda soit kademi tout modèle wana donc Congo yo bana ba policier bana ya mapinga baki kotika mabunda soit kademi tout et puis moto ayibi misolo ya ba kongomani kuna na assemblée donc c'est ngeli ba sala yo dit ezala teke bosalili pate ya kudia ya mama wana eke kola le pa mabunda do balobi to longoli yo na pétition na fonction mais tikala na on a avantage na yo tozo boya nde makambo avantage yango fait de route na biso tozo pesa na gouvernement union sacrée makambo avantage nde moto bombi mboka oyo ke moyibi ambongo lokwa Vital Kamerhe mazo continuer na avantage na ba kanga ka misolo wana te azo continuer do akoko zane na boloko yebika ali patron ali toujours millionnaire ali na boloko akotinda moto libanda kene ba moto a résoudre problème à $100,000 ozo mone loko biso do ali kotelemela fait de route tozo mema na gouvernement union sacrée ke mabunda alongwe na ebonga wana mais ti lelo ali ko continuer na kopesa onda kesa po lobeli makamba affecté tango balongoli ba kabiliste de zéro risque lokwa ba Albert Yuma lokwa ba Moïse Kanga lokwa ba Nemi bango bazwaka risque te bango bayaka na bango te na mamba Kabila babunda lokwa ba Adolphe Luman nanu ko ka eta ya souffrir bato ba souffraka na makambo tali Kabila lokwa ba Papi Tamba vi na bango banda PPRD alaki 18 ans na bokote ba bongi te lelo siko PPRD kufi bako bongela wapi Papi Tamba bonga te bonga kana nini salika na ville kwa yanga na yoto soka lié moi moteke na li foloto ta medi mai aza millionnaire te azo yango wapi kuna yagi na batolo kwa na tangelo de Albert Yuma ba kabiliste de zéro risque ya zo na risque te makoma millionnaire na avantage ya Kabila mais bilan na yali négatif mama Nathalie Siote bango bazui misolo ebele bazui risque te na bokonza Kabila bango na ba Moïse Kanga na ba Adolphe Lumanu na ba Nemi bazui risque te yango moni ko swa na kakuna entre bango na ba Sadai oko te ngana bzoka risque mingi yo zoka risque te nga koto Sadaka ko bango abinga kuna sinyaka on ne peut pas nous intimider bino bolia mbongo mais bobatami na suka bobatami ba mona kabino te nga koto na zwa sanction likola Kabila ti na suka yango moni ma balingomba nyonso FCC basangani pona ko benga na PPRD na kati FCC donc ba bengani non seulement PPRD ba bengani PPRD na kati FCC bande kwana nyonso batikali FCC balobi oui bango bali na ngambo ya changement bakatisi na bango na kasa ko appuyer ancien chef de l'État Joseph Kabila tout en étant bazana ba idéologie na bango ngambo mama oko appuyer Kabila ndenge nini entre ta Kabila ali na idée moko te akina ngwa malamu pona Congo Kabila ye moko babande ko benga ye ndambu nanga nyonso yo ko sala soka commission ministre kangi misu kombo na ye ndambu nanga fo yaka opération retour au mabunda aga nango na assemblée nationale aboma contrôle parlementaire alingaka yango te ali na ba ministre ya ko benga na singa soki ba benge pa mandataire X fulani abomi yango ba ali ebele bato pepe do ba benga ka bango ba kabiliste de zéro risque donc bango bazoka risque te yo kufa mona passe betama bango kuna basaika nini net Albert Yuma akola la pongi na ye so mikolo ndazola la pongi ya malunga te pona nini fekekei tozola de la paix gestion na ekuna na kati ya 200 millions ekobota mama et bongo biso to kotika yango mais biso to bongi te mama na mboka oyo ndenge nini Yuma ko sala libala mwana ekute 5 millions de dollars ndenge nini Yuma ko somba ndako na Gombe na avenue de la Justice abuka yango asali yango soki salle de fête
o babengaka les parfaite yali lopango na ye soko ke ota sa de fête wana yali na ba norme na ebite na Kinshasa sa de fête nini yali na ba norme lokwa yango Vraiment. na ba kitu yali wana otali ba chapiteau babiloko nyonso yali na kati Bourgeoisie. soko koti kuna yali na vie mususu kuna kana bourgeoisie te kana noblesse et puis kuna batekaka boisson locale te ba masango biso mesana komela na cité batekaka ngo kuna te kuna koka biloko na bango impérial okoko champagne Laurent Perrier donc babiloko ya bango ya bateau babongi dans les dos de Congolo koyoka ngo kuna na kati siko moto abongo koyebisa biso tokende kotika ye esengeli enquête ça ema le quoi yuma conseil d'été ko ici makale kale moto asiko azoya na FEC a travaillé pour l'entreprise ya Congo a travaillé pour la paix sociale a travaillé pour pousser ba entreprise wana basa nini ba engager ba na mboka parce que mboka tambo akana foi te que moto po ali foi sambela moto po vivre malamu il faut cha foi foi il faut ko cha yango que non cancer on a go kozana nango na kati ya nzoto soki munganga simbi yango malamu te mais loboko eleki ya munganga yali loboko nzambe et que ça n'est pas que mais ce que Monique moto a commis na tongo a de Philippe na 14 ka kimi mama lipa wana azo zambe nzambe na kutana na mama Bikael na ko bete matolo na 8000 francs et ko permettre ngana sani na régler ngwa lipa ya 200 francs mboka ko tamba modèle wana te yango tozo bisa bato union sacrée tozo beta bango maboko lelo mais ba ke lobby kaka biso to ko bisa Félix Tshisekedi kabwana na bango pour toujours rappeler que Félix Tshisekedi yo zali na engagement na peuple ozali na engagement te na groupe d'individus baye pour mingi toyebi ke baki na chômage mingi toyebi ke ndenga zaona te afandi député za sous ministre kazo kamote mabasi soka tali vine ya ba seti ndako akanango ba copine wa futela ka bango bia ekosimba te tika na katisa mais le lope toujours sa Félix na kati ya Congo bato pe babundeli changement bilenge bali ba bali na ba énergie otozo benga ba jeune tigre c'est possible et ça quand tu pour monter la première ministre na Congo il faut en plus de 60 ans ou bien plus de 55 ans c'est faux bako chande konanga ali lenge bako comme ça premier ministre a copé ça peut makanisi net pepe ilunga il faut ça nini akende po tata wana depuis aya na benga ka pepe parce que ali na âge ya tata aboti tata na ngai grand-père na ngai na azo ya ye ya sali po na ba petit fils na ba nièce na ye assurer bango lobi na bango za la meilleure mais assurer lobi ya petit peuple te ya maman ateka ka ndembi wa ateka ka ndunda pepe ilunga tikali ko assurer bango lobi na bango meilleure te toujours les Congo meilleur Congo a changement et puis na ba congomani yango balobi na Félix Tshisekedi que 89% ba renouveler confiance pour na yo na sondage pour na mapona ma 2023 ce qui union sacrée toujours bureau et assemblée nationale eux cause à l'efficace eux cause à la bureau que ba yeba travailler pour na souci mboka ba pousser gouvernement ça la nia muni ya muté et ba ke ba ko renouveler kaka confiance mokonzi sengeli nini sala malamu pona peuple sala que peuple a sepela et puis peuple wana sa nini a bénéficié au moni tango covid ya guerre la kisi biso ete boko osambela pe na bandako mutu moko te toyoki ya mikufi po akenda ke église te mutu moko toyoki ete ka midiembi ke pa bado ke église te do lingi koloba ke Congo ko bonga na prière te mais Congo ko bonga na nini na misala donc union sacrée gouvernement wana ba ebake population ali na soif yeloko babengi changement soki bosali ba vanti na ina ne na bino pamba to moni ba signo forte kaka biso ba kindomba na ba camarade to akana bango ndongo mona ka bandeko nyonso ba lekaka na ba plateau au mouvement citoyen au nani o ya saka azota lo ben intérêt ya peuple aibi ke peuple aleki bino ba individu na nini na makasi yo individu ko pesa biso musolo na tie na libenga mais soki na moni intérêt ya peuple ali te biso kako to ko ebisa Félix boma yango ndongo boma ke FCC cash tokolemba te tokoyebisa yango boma yango ndongo boma ke FCC cash bazo répondre na besoin population te. Merci mingi mwana mboka Serge Kindomba to komi vraiment na suka émission na biso contenu à temps peut-être message na ya suka pour to boucler définitivement émission na monsieur Adilo. Mot de la fin nga ona ko bisa ba kongomani nyonso bazuli bakwa kolandanga union sacrée et ambi ba kongomani nyonso et ali pona besoin ya cause. Mais na kati wana il faut koyeba nini po bato mingi bali ko tuna biso balobi ndeko tomi komona meme ba miibi mbongo bato babomaki Kabila
neti moto moko atuninga lobi benande ko Jean Lucien Busaka na mawate aude ko za na emelisa trahi aye ba Kabila wa asali boye wana so akatisi wa biboni ba vakabondage bo bikende bizonga na politique bo bazo benga bango bali bato bakana conviction te batuni biso babi est-ce que bino bozolo ba ke Félix Tshisekedi aye pona changement ngone na bato wana na lingi na assurer petit peuple wana Félix ali na alliance na bino azali na alliance na bato wana te ye moko ayebisaki bango alobi accord moko te eleki bino population na nini na makasi soki baye bakwe koya bango bakanisi ke Kabila ko Félix a ko parrainer mafia na bango ndenge Kabila bande ko parrainer lokuta na bango soki bakanisi ete nzala na bino bango babongaka ke Félix a ko parrainer mafia na bango lokuta bayeba te soki basali po na peuple te kaka biso toyebisaka Félix Tshisekedi tongo midi poko na betando ike boma lingomba FCC cash biso wana pe na ina ne tokolemba bango te boma union sacrée bali po na intérêt mabumu na bango o na gogo bisa peuple yango na po motuna wana ali mingi na okipe babi Claude Masala pa katisi mazer non émancipé wana po ya kasuti te la mama chala mwana soka ina etando ike fo botuna ka eska zo autorisation parentale avant loba parental ya dépendaka na molonga ni na ye vraiment akima libala koto asundoli mwasi na bana ke kokota libala kuna ke komikotisa oki bazolanda na singama tembele baya mais baye brete awa na union sacrée et ali obe intérêt ya population moto ali na centre ya koleka makambo nyonso soki basali banyamu na bango ngana bisio bakokota na ba gouvernement mais baye babiso tokotika na bango libandao. Voilà, merci. Et puis tozo senga. IDPS sengeli na union sacrée IDPS face aux machines. Machine ali ministre de justice. Même bureau et assemblée nationale ngana lobaki yango et engagé bengai. Na kata union sacrée oui, opesa bango primatie. Mais contrôle et sengela gete moko ya moto babenga ke bende buka ke bende. Tshisekedi incarné Jean-Marc Kabund pour ngana bande ko soutenir ya candidat président de l'Assemblée nationale. Pourquoi? Soki ya ye contrôle parlementaire ko za malonga po même premier ministre akobanga. Ayebi ke moto afandi kuna ne bonga ya président assemblée. Ali moto ni amuni amute. Aki moto moko ba kongomani babenge bende buka ke bende tango ba moni bobengi sada coup sur coup. Bayebi ke yeso ka bimi malobane sada ka bangaka. Malobane bangisaka Kabila. Po Kabila ko yoka nyonso. So Kabila okikomba peuple na élection, ye loko bangisaka Kabila loko biloko wana alete. Yango wana po ngana lobaki ke bacha Jean-Marc Kabund place wana. Que président assemblée, les restes ya ba poste bo pesi bato mosusu. Po boye bolobi bozali union sacrée. O tozo sale ali vision ya Félix Tshisekedi. Et sengeli pe ke moto ya partager na vision des années. Loko Jean-Marc Kabund za nesika wana. Peut permettre le contrôle parlementaire et ça et les cas malonga et permettre que survie à population balandelango ya malonga donc on a quoi koloba yango wana bandeko balandi ngai ba betisa mili baku na maloba na ngai alimbisanga o ba sepeli na maloba na ngai ezali Congo nde moto gagner yango wana twali na sima ya logique ya ndeko Félix Tshisekedi na o to bengi union sacrée o biso tout twali ko soutenir yango pour na besoin ya cause. Et c'est que tu mandoki to akanango contre ndeko Moïse Katumbi to tia ngo nanu na se total ndenge nini ensemble na bango ata ko toyebi ke bapiaki mboka o na Kabila mais ensemble na bango total likanisi nini bakoko sa nini bakoko bimisa pona développement ya nini ya Congo mais na kati wana moto akoko bongola motema te na 8h na 9h comme pasteur wana ya lelo ko to bengaka abomination do batika nanu batoyo baki na oyo peuple amonaki habité na ana besoin na expérience à Singapore mama soko memi Congo le na makambo expérience ba mabi mulumba ba kengo ozui ba matata ba bosab baka na expérience mais ba congolais batikala jamais ko bénéficier de expérience na bango donc Congo le les a besoin ya nouvelle énergie ba va sika basa nini ba koma na ba place wana qu'il faut. Voilà, encore une fois, merci na Serge Kindomba, vraiment, on dit qu'il y a invitation à mon Lelo. Merci na Bato Nyonso Balandaka Yeba TV. Merci l'équipe technique Mumba Yeba TV. Là, je profite pour dire bon séjour à mes amis, Mitterrand et à Pasteur Guili et Steve Condé. Depuis Mbandaka, pour servir la population congolaise, na compte Yeba TV. Et ceux qui sont Zongi Tenga na Bino Tokutani na Mikolo Mikoya.